Merci. Le loza mkola mi balé. Oh, kola salsu ngolu te tout dans la susu. Nabino. Nanzela message. Oh, dont on veut si vivre dans les hôtels. Na wafato banda tika tobone. Isko zali kangami sunayo. Landa le sambo oyo pe bonde elongo na ngai. Papa, topeso merci. On a bolamu na yo likolo na biso esali biso ete to za susu na pema pe ya kokutana susu liboso ya pepe na yo na ntina koloba de la part de Dieu. Yo ndo pesi biso ntango oyo parce oza mettre à temps mpe ya circonstance toza reconnaissant koba merci epai na yo. Abeni moment oyo tontolobela pour la parole de Dieu. Tika le Saint-Esprit, molobi malam, olobi la biso na mama oyo, lukumu kozwa ka epai na yo. Olobi la biso, utiliser ngai Seigneur, le peuple na yo pesa bango bonne compréhension, mpona lukumu na yo na kombo na Yesu. Telemeli nyonso eza ya Nzambe te, eza mosika na biso, nyonso na mateya oyo ezali pamboli mpona ye na kombo na Yesu. Amen. Vivre dans les hôtels, Ngozali, maman likamla biso, Tolobelango, pendant 2 semaines même, parce que les âmes kamwebele ou nzambe ache, il fallait Tolobela. Ton candidat, ton sel, les alliés dans Esaïe chapitre 52, verset 13, Totangango, la combo na Yesu, Esaïe 52, verset 13, je lis au nom de Jésus-Christ. Voici, mon serviteur prospérera, il montera, il s'élèvera bien haut. Et ça y a l'obi, Moussaï Nangaï, Talaï Akofuluka, Akomata, puis Akomata Likolo, Nakasi. L'introduction Nangaï, dans le but, être dans les hôtels, c'est la volonté de Dieu. Contrairement à ce que beaucoup pensent, c'est que si tous les chrétiens, bakansara mingi, komatalikolo, toko vivre la vie à malam, les alliés poser un zambete. Non. Naïgaïb samtumoko, ko vivre likolo, na makambo ya likolo makambo mine c'est-à-dire ba bonne vie on Esaïe alobi tala mosai nanga akofuluka c'est-à-dire il prospérera c'est-à-dire nzambe za soué na ye mutu aza malamu mutu a vivre likolo par rapport à ce que vivre likolo tondolo bela c'est-à-dire bonne vie ko vivre vie oyo ya malamu na Seigneur. Alors soki na makanisi na yo vous avez que vivre vie à hauteur et ça la peau n'a pas pagan ou tout pour la bateau mais bien zambé jamais ils a posé un zambé muta vivre malam muta prospérer à tous égards yango à lobby plus loin ma commune aïe tu seras la tête et non la queue ça dit nzambe aux ala mutu mozamuki la tête ça dit la posé un zambé yé muta lobby yango qui okozala mutu okozala mukila te. Voilà, yangwana zamakam autre lobela vivre dans les hôtels. Mais pour tout parler d'un thème na biso oyo, nzama esprit kingai na parler pour na oiseau oyo na kombo ya aigle. Aigle aza ndeke oyo to parler pendant 2 semaines même. Sokpe koleka nzambe azwa lokumu yende azwa lokola ndakisa oyo biso tokosalela. Alors la définition ya aigle yomo okotana dictionnaire okomona combien ba définir aigle malamu okozwa dictionnaire na yo okotala yango ekozwa malamu. Mais ye aigle wana il est le roi des animaux aza mokonzi ya bandeke ye taona mais qu'on médite vinaye a monier aigle a pumbora mine vomate mais
à planaka. C'est-à-dire, il ne vole pas, mais il plane. C'est-à-dire, il suit la direction du vent. Il y a place une pepezo qui t'a assez mingi. Quand on a un mouvement, un pepezo qui t'a. La place à quelqu'un qui a pumbwaka ça ma papu na ye. Mais mingi, amitika kana mouvement ya mon pepe. De mon pepezo landa. Ils allaient type à chrétien. Oyo, vie na bango. Et tam ça m'a sous bango côté. Mais tam ça va par rapport à mon pepe de bango. Vendre les eaux qui t'envoient à Zola. C'est-à-dire aller aux types à Saint-Esprit. Chrétien qui a vu na Saint-Esprit Kambaye. Ndenge nzamba tam sa Israël. Lui habitant à Bimsi Israël na 4 Égypte. Babi, ce qui lui pata et telemi Israël a telemi. Ce qui lui pata et tamboli Israël a tamboli. C'est-à-dire, bazako tam ça ma par rapport ya mon pépé. C'est-à-dire par rapport à Saint-Esprit. Mulumo santunde yenda zalaki lokola direction pour Israël. Ils activent pas aigle patambu na kabungo. Son pepezo kita ya so plané par rapport à mon pepezo kende. C'est-à-dire mitiki na va avec memaye. Amitiki, c'est-à-dire chrétien famille à Saint-Esprit patambu sae. A memaye place ko aliko kende. Soit biké na gauche yenda mimi na gauche, soit biké na droite ake na droite. C'est-à-dire muto yo aza mulumo santo atambu samara susu. Na ba posa na yete, na ba direction na yete, mais selon ba direction Saint-Esprit, parce que le Saint-Esprit yenda kotambusa ye, pas kumimaye esika oyo ye abongisi. L'aigle est le seul oiseau qui s'identifie à notre Dieu. C'est-à-dire, azandeke oyo nzambe ye moko asepelaki babenga yepe aigle. Il y a un biso bien le grand aigle, biso za lokola bana aigle. C'est-à-dire il y a mon nzamba sepeli, à s'identifier lokola aigle. C'est-à-dire il y a pas que pourtant ça ndeke, on a ba qualité na ye, ndemo ba qualité ango ndetro parler ango, chaque qualité cause quelques qualités autres lobela. Il y a aigle aux alipamboli pour na biso. Première qualité aigle to lobela, l'aigle a une grande vision. C'est-à-dire, dans la Bible, l'aigle a une grande vision, c'est-à-dire par rapport à l'aigle à mon musika. La Bible grande vision, c'est-à-dire à mon nenge bandeke msuba mon agate. C'est-à-dire bandeke baza limité place bazo mona, mais il y a ce mona au-delà au même ozo msuba mona. Place oyo bandeke ba okomate yé na vie na ya zo mona. Yomoni même ndem nyama tombisa aza na se ya mai. Aigle yebaka azomona ja mbisa na se na ma pa ko kita po ba ko zoaye parce que vision na ye ezali par rapport bandeke msute adi azomona plus loin ya mwana eza type ba chrétien oyo bam fo na vie na bango bamona ka musika lokola aigle mona ka pembeni te bamona ma kambo ko za ba kilomètre musika azomona chrétien zala na vision lokola aigle. Komona femenité. Na nzambe fo mona ba grand. Mona musika. Ata lelo makambo la vie ezo simba te. Ata lelo makambo eza kobunda bunda. Ata na ministère makambo koza lokola compliqué. Na libala makambo koza lokola compliqué. Na betit na yo. Na santé na yo. Msusu makambo eza compliqué. Santé yo malamu lo mabe. Mais comment on a permis comment on a tout souki mona musika c'est-à-dire aux zones bataille naza boete mais lobby nanzambe guérison ezali nanzambe na suka boete nanzambe na osisa ba classe nanzambe c'est-à-dire comment on a télé so 4 classes mona loin parce que nzambe azanzambe oya makoki na nyonso par là na personne peut cet exemple ya ritna orpa bambale bazalaki na bokilo moko na koma Naomi mais tala moko na bango na sima ya kotelema Naomi po zonga na mboka na bango wana yoka que l'Éternel a visité son peuple il fallait que telema po azonga na botane parce que mobali na ya kufa ki pe bana ba kufa ki moko zaki mobali rit pe moko mobali orpa tango azotelema po zonga bango bale ba telemi pe longo ba kende nde abaki botika na mboka na bino parce que ngaye
na zongi na mboka na ngai baboyaki balelaki mais lokola ezalaki insistaki babi opa abezaki bokilo na ye mpe azongaki mais Rite s'attacha à elle, c'est-à-dire par rapport à Rite na opa azalaki na vision mokuse azalaki na bavision oyo bandeke mike oyo baza na bamona mosika te, mais Rite azalaki aigle oyo azalaki komona mosika kotala boye Naomi azalaki na eloko te, mais Rite anomona moto ya Naomi te manotala nsima ya Naomi, c'est-à-dire elle voyait plus loin, plus clair par rapport à ndeko na ye Orpa. Yango na suka nango via Rite azaki beni akuta mobali kitoko mutambongo parce que vision na ye d'abord ezaki vision oyo ya komona musika. Bien aimé soko mona musika bénédiction na yo okuta na yango. Na moment azomona loin Naomi azaki na eloko te. Mais il y a notre Naomi te mazote la lobby. C'est-à-dire à ce moment la lobby na Naomi ni negozala. Azora prophétie te pour yebisa kangama na Naomi. Azora vision te pour yebisa kangama na Naomi. Les autres n'a pas mona musiba personne na prophétie que kangama na Nzambe kotika te pour lobby no zalibo. Il y a le prophétie te azora qui peut vision te mais quelque part Rite azara ko mona musika accompagné que non mutu oyo so na kamina ye quelque chose à malami kobima. Après des années, vie à Rite ezalaki soute vie au abimeno na kata mboka na bango. Mais vie na échangeaki akutaki na Boaz wazaki pambola vie na ye. Oh bien aimé, tika message o esunga mutu moko o ça perdre vision o azondima susute o azomona susute que non lo makambe ko simba. Ya mona Josué azokamba peuple de Dieu. Bila biso tango bakompo bazwa Jéricho yoka na Josué chapitre 6 nzamba azobisa Josué voit je livre Jéricho entre tes mains. Aïe tala adi mona adi amona lokola batu nyonso te baba mona mira ya Jéricho ezali mais na miso molimo na muto mona musika Jéricho ezali sous na mira te sekoyaki yango seke tala esi na peso Jéricho ngapena sentiment zalia ata liboso no ba mira etelemi nga na biso Nzambe ya biso mona liboso na yo mira eza esute nzela eza kofungwama na sakoli mutu moko nzela soit disant eza kokangama mpona ye nga na biso tala nzela eza kofungwama telema kende mona liboso na yo libala ezali mona liboso na yo yo botala te mabota ezali komona te ososunga biso Nzambe apesaka bana azali akopesa yo bana oyo apesaka musala kopesa musala oyo afongolaka ministère kofongola ministère oyo apesaka guérison bonne santé azali ya biso elongo ndenge na biso message oyo esunga yo ofongola miso molimo omona lokola bato nyonso te mais yo mona na miso baaigle liboso na yo lelo oza na eloko te mais mona liboso na kuna eloko ezali lelo oza na bonne santé te mais na biso mona liboso na yo santé eza malamu lelo na lobali te na biso mona liboso libala ezali lelo bafere ezosimba nsima te mona liboso kuna bafere na yo ekosimba likambo ezali kakangama na Nzambe oyo kangama kaka na Nzambe oyo Nzambe azala makoki ke lobi ya komisa vision na yo tika mutu moko vision na ye sukaki ada komona pembeni esa suka na bisa ye na koyesa ke non suka ezali penser Nzambe te yo no lobi osuki me Nzambe osuki te ezodépend na vision na yo soki vision ezali mokuse okozwa oyo ondimi oyo ozomona mais so ozomona vision na yo eza makambo minene ya kopakui mokili mobimba bamosusu bakosuka na bapays moko yo ozomona bapays mobimba Nzambe akokosa vision na yo yo ozomona kobota bana kitoko Nzambe akokisa yo ozomona kozwa mbongo ebele Nzambe akokisa yo ozomona ministère no ekende mokili mobimba Nzambe akokisa ezodépend na vision na yo aigle azali komona amona musika ndenge yo mpe oza lokola aigle parce que le grand aigle c'est lui-même l'Éternel biso toza bana aigle tika tozwa penser à papa na biso oza ye moko Nzambe azalaki na vision mulaye azalaki komona mulaye azalaki na grande vision nde grande vision lelo yango oyo tomona mokili tomona lelo tozotambola tomona nyonso kelama parce que avant kela mokili azalaki na vision munene wana ne biso akela biso te mokili kema ete mais azalaki na vision ya munene déjà une grande vision lokola ezalaki ta eloko kisani timona
ekokisama oyo ozo penser esalama na kombo na Yesu tika message dans les pamboli pour bino suite la biso ya deuxième point to partage kana kata semaine point liboso to parler l'aigle a une grande vision et dans les pamboli pour na yo ce qui misu na yo za sur mona te ozali ko mona limité na biso oza limité te liboso na onse les ali makama mine les ali liboso na yo ndima yango na kombo na Yesu amen. To les pamboli comme tout nous soit la oh nyonso vision na ye kangamaki oh nyonso azali sur la grande vision na ye et c'est comment qui limité tika matea o e fungo la vision na ye amona lisusu musika na kombo na Yesu Kristo oh nyonso azali komona asuki tika nzambo bana na vie na ye message oyo e pambola mutu nyonso alandi yango e fungo la vie ya bato nyonso basukaki e mema tuzu musika place oyo mamona ko komate tika nzambe langa komisa yo makambi neno ozali kondima te na biso na nzambe c'est possible tika nzamba komisa yo na grande vision oyo tolobeli nzambe apeso yango pe osaba makambi nena mokilo avant Yesu azo na kombo na Yesu nde tobondeli pe tolobi merci Seigneur Jésus-Christ amen.